sima ya bato nyonso to basalaka ke mboka na biso ezala développé toza wapi awa toza na commune ya Limete te kokutana na mwana mboka na kombi ya Cédric Mbumba c'est un jeune lokwa bajeune nyonso bajeune ebele bakoti na distraction na masanga na basi na buzo banyonso to oyo eza na ville province ya Kinshasa mais ye aza wana te malgré makambo na ye aza mpe na mosala na asalaka mais alobi akotikala nsima te aza na nsima ya vision ya chef de l'état totombola ekolo oyo Cédric Mbumba boni na ngai nde senoka Cédric Mbumba azali coordonnateur ya bana Mombele nyonso tu na commune ya Limete biso nyonso toyebi ke Mombele eza ligne de quartier oyo eza na kati ya commune ya Limete ye aza coordonnateur baza na événement monene vendredi ya le 13 ye moto azo coordonner yango tomeka na kobeta misolo na ye mpo totamboli na ye journal oyo tomoni misala asali non bajeune na bwende toluka c'est-à-dire keyebisa biso na misala totosala kuna oyo totamboli eza sur base de quoi chef de l'État otali kolanse elongo na gouverneur de la ville opération Kinshasa Bopeto nabandi osali présentation mais nabomi mwa parti moke naza mpe coordonnateur ya brigade ya salubrité ya commune ya Limete oza kokamama maître Nicolas oyo azali bourgmestre donc opération moni wana eza eloko oyo esi balansango c'était une année oyo tokotaki yango toza kokoba donc opération Kinshasa Bopeto place nyonso oyo Bopeto ezali ifo to asene place oyo bato bazo respecte te biso ifo to faire respecter mibeko oyo etali Kinshasa Bopeto yango ndomoni lelo vivre vraiment moke wana eza kaka oyo vivre wana eza vraiment moke par rapport ya oyo tosalaka d'habitude wana oyo tomoni eza ya moke mais bete biso na lisolo ya lobi le 13 événement eza nene baorganize yango neni mpo Limete ezaka na quartier moko te Mombele eza na baquartier ebele bakilaba ezali baquartier ebele alors bino bosimbi kota Mombele événement lobi eza nene bon nakoloba c'est vrai toza na 14 quartiers mais Mombele eza toza na 14 quartiers mais na Limete toza na 3 pôles toza na pôle Mombele pôle centre na pôle industriel donc elingi koloba tozopesa sikoyo nde tolobi na slogan na biso tozopesa sikoyo Mombele valeur na sens nini bato ebele balobaka balobi bourgmestre Limete akipaka kaka boulevard ye kaka poids lourd mais akotaka Mombele te tolobi pour une fois naza elenge nalobi tokoki kotika mokonzi na biso Limete ye moko te faut to accompagner kuna naza elenge nalobi na concevoir moi projet bato bakotuna nga bamoyen naza mpe na bamoyen yango te mais na mwa moke oyo toganyaka wana tobombaka nde toyei koréalize mwa ndambo ya projet nalobi mpe nakotika yango bote mpo na dédie yango numéro 1 ya commune ya Limete yango bomoni na dédie yango mpo ye nde aparrainé yango ye mpe ya kolanse yango mpo epesa yango mwa valeur mpe mwa sens parce que ye nde aza numéro 1 epuis tokosuka na Mombele te soki tosisi na Mombele tokokota mpe na Kindabwa tokokende mpe na baquartier mosusu mpo tokobana kosunga chef de l'état na mayo na gouverneur de la ville na mayi matali Kinshasa Bopeto donc 5 ans oyo biso na Limete ozoloba déjà Limete Bopeto esimbi na asi bino moko oza komona donc côté kuna rien à dire mais ntango ozwaki initiative wana ozwi projet na yo epuis omemeli yango bourgmestre ayambaki yango ndenge bon mpo na ye ntango nayaki na yango azalaki na esengo moko il était très touché et puis alobaki mpenza mingi te parce que abandaki komituna mais comment est-ce que je me suis organisé pour arriver na résultat naza nango wana est-ce que nazwi financement te est-ce que il s'est beaucoup posé des questions mais après il m'a dit naya na lancé namona koyebisa yango olobi makambo nyonso ezali me naye na terrain kuna namoni eloko te me narassuraki nalobi naza elenge me na mwa ndambo ya temps oyo nasali na Limete na mwa ndambo ya temps oyo na encadre bajeune na Mombele na mwa ndambo bacontribution oyo natiaka na association na ngai na dirigeaka nde eboti moma oyo boza komona ya lobi wana ezali événement monene na kosenga na bana Mombele bayamba yango na motema moko Mombele eza moko
donc motu nyonso oyo akomona mpe aza na possibilité ya kocontribue ahésite te eza cadre politique te eza mpe te o nini te eza makambo etali kinshasa bopeto mutu na mutu place oyo azali faut atya loboko na libenga mpo asunga mokonzi ya mboka tomoni obi batya loboko na libenga mpo basunga mokonzi ya mboka totamboli na yo na prince ya université journal lelo tomoni ndeni bato bazotya vraiment loboko okonfeka ye bango nde bon omoni na eloko nyonso eza tyasi ntango nga nakoti na coordination ya salibité nameka mpe koteya bango mpona koyebisa bango esika bino bozali bozela te bourgmestre aya kotya bopeto donc bino moko boza bapartenaire numéro 1 na biso mpona bopeto soki otye bopeto te nakolongola yo donc soki oza na balabala il faut otya bopeto nde nayebisaki bango nalobi ensemble na bino nous allons réaliser un grand projet na mondele projet yango nini ana tokotonga bakani bandi kutu koseka bayi bon bakani bo biso tokoki kosunga na babui te bongo babiloko mosusu nayebisi bango ndenge yo ozosunga ndenge moto mosusu bazosunga donc bayambaki projet wana na esengo mpe baza vraiment prêt bayebisinga balobi eza kaka mpona mombele te soki olobi na biso ke nazokende mpe kingabwa nazokende mpe salongo toza wana mpona koaccompagne vision ya gouverneur à travers bourgmestre na biso ya limité donc baza bapartenaire na biso numéro 1 basuki kaka na mamoya te baakompagnaka biso mpe na bajournée salongo chaque samedi nakonveka wana esi bango nalobi mpo totika bino kimia il faut mpe baakompagnaka biso na baopération soki toza na salongo tokosala na boulevard oye mpe na bato na bino bosimbi kongo pau mpona kosunga biso na konettoye oyo etali commune na biso ya limité en tout cas projet wana biso mo tomoni eza ya monene eza ya kosalisa bajete en jeune azwi initiative bazotonga bakaniveau construction ya bakaniveau wana eozwa bino combien de temps eza projet wana na kodétermine te parce qu'il s'agit de moyens mais eza moment kolancer appel na bato baza na bamoyen bato bana bamoyen baya po réaliser ensemble eloko biso tokolancer tokosala oyo eza grand pas mais déjà nayebisi yo dans 2 mois ozonga komona baréalisation oyo tokosala déjà dans 2 mois soki mpenza masungi ke bapartenaire baye je crois que dans 2 mois nokomona encore un peu plus par rapport ya oyo biso moko na makoki ya mokie oyo toza nango tokoki koréaliser parce que bourgmestre limité aza kaka mpona mombele te aza mpona kingabwa aza mpona bato ya industriel aza mpona salongo aza mpona ndanu mbamu donc toyei kotya ye charge te donc bana mombele likambo etali nde biso bourgmestre alimeta kosunga biso mais etali nde biso donc na question amatuni ngai ya bire je pense que mama ngai nalobi naza na makoki mingi te mais dans 2 mois boya komona quand même oyo esi tokosala so bapartenaire bazali nde na lobi wana bokomona tokosala lisusu un peu plus dans la déterminé direct. Ceux qui n'ont qui n'a budget moko bien calé, mais n'ont pas déterminé bien. Donc on a beaucoup de papes. Mumbele eza na bato misi bataminene, batambongo baza na mumbele, esomo toyebi. Toza na ba ministre ba bima pe na mumbele bazali. Projet oyo eza pona bino, ceux qui ont initiative te parce que peut-être et là qui on a fait un directeur à protocole adjoint chef de l'État. Aza mwana mumbele. Donc nyonso to wana eza intérêt na bino soko oza mwana mombele ye mpe aza mwana mombele atelemi donc oyo nyonso toza mwana mombele botelema na ndekosele kumbumba botambola nzela moko po motu mosusu akoza na projet mais mosusu atie finance ezalaka bongo eza makambo ezalaka botyema na avant nakota deuxième partie ya émission na biso message nini okolance na bajeune ya commune na yo na bajeune ya quartier na yo et puis na ba jeune kinois nyonso oyo baza na bango kutu na baide ya bongo te message nini okolance na bango d'abord mpona bajeune na mondele oyo nazalaka na bango à tout moment bayebi ntango tolindaka bayebi ntango ezalaka courant eza te mai eza te tozalaka na bango na kosenga na bango baaccompagne ngai elongo na bourgmestre na vision oyo que sans nzela ya mai eloko moko ya malonga kozala te donc bajeune nyonso mombele tosimbana nalobi tosimbana
elongo mpo tokoka koréaliser projet oyo ya kitoko oyo ekosalaka mombele comme un peu plus moderne ke ndenge ezalaki na bajeune kina na kosenga na baoyo nyonso baza na baprojet bobomba yango na basaki te kozela te ozwa budget moko ya ba 1000 2000 3000 5000 dollars pour réaliser projet oza nango banda nanu financement ekoya na se kozela te oza na projet bobi yango na saki oyo nazozela mbongo ozwa mbongo te banda projet na mwa moke oza nango wana parce que okozala na projet obombi yango lobi okufi donc nakosenga na bajeune nyonso oyo nyonso baza na baprojet na bacommune oyo bazali bobanda yango chef de l'état ye moko kaka na ye moko akobongisa RDC te gouverneur kaka na ye moko Kinshasa opete ekosimba te ekosimba soki bino population ya Kinshasa bino population limete boaccompagne biso wana Kinshasa opete esimbi limete opete mpe esimbi donc boloba te ke soki lelo oyo Kinshasa opete esue o gouverneur ngobila esue te to esue longo na ye soki limete eza salite koloba te bokomesa limete te biso nyonso toza salite donc to accompagner gouverneur to accompagner bokomesa biso ya limete mpo victoire wana ya bopeto to fete yango ensemble. Merci. Toyoki ke victoire na biso ya kini bopeto fo tofete yango ensemble totambolaki mwana ndambo ndeko Cédric tomoni mosala moko ezosalema esepelisa ye biso esepelisaki mama Kelly place azali alobi te pourquoi Cédric pas ba initiative ya retour tomoni pe aveni kikwiti ba auto bomeka no kosola na Cédric ye na ndenge na etanga mona ba auto aveni kikwiti babi gouverneur de la ville aye alobi pena babanda awa tiwa ye akozonani po ye pas mona limite nga mona pe ba auto to limite pesa ambaki on na c'est makasi parce que na ici na na mbongo mais na sombi le pango parce que ce qui une fois macadam et comme wana le pango ezalaki na 50 000 comme 150 000 donc vraiment nazo regretter na biso kinza mapesa kinga makoki et que nazalaki na mwa mosolo baki na somba le pango place parce que moto moko te akoki ko imaginer oyo gouverneur na biso asali en tout cas nazo benga esi sabidini no benga esi sabidini parce que na kenkena na oyo tozwi makambika musebele donc déjà nzela wana mama na ebisi yo ekodesenclaver limete ya ndenge osala nzela wana etraverse soki 4 communes donc ya koloba mingi eza te bafleur ebele na grand de la ville akosenga mpe na bana mombele baprotege nzela bobwaka bosoto te na bakaniveau bobimisa bamai ya bosoto te na badali na miekota na kaniveau bobwaka fulu na makadam te basali bino wana eza bijou mama nani esili te me nayebisi yo soki otali lolenge misala eza kosalama na vitesse moko ya kosala nango te donc je crois que bamikolo gouverneur alobaki na sili kondimake tokokoma kuta na mikolo wana te mokomona misala wana ekosila donc nakoloba kaka coup de chapeau grand de la ville misala ezomonana moya koboya wuta eza te donc soki oboyi osali mokili na yo ndenge moko aloba donc soki oboyi osali Kinshasa na yo osali ville na yo po gouverneur de la ville atie makasi na makanisi na ye nyonso na mayemi atali Kinshasa bopeto alobi kenkena na ye yango wana Kinshasa bopeto donc aza na mposa mona image mosusu ya Kinshasa posenka na ye gouverneur de la ville alasaki projet moko ya bien baimage eza bozomona baimage eza très bien koto wana vraiment mutu akoko outa banda chango ase retrouver ti bambouteillage mosusu toboyaka o nakenda contourner limité o contourner sous limité te toutira chango mbala moko to se retrouver kota liboso kuna epasoli mombele bakaniveau eza wana ezalaka batia batol banini nyonso to ekolongwa ezwi makadam ekomi propre eza projet moko ya bien eza oboki ndeko Cédric alobi aza mwana limité alobi tobimisa basalite totya wana te tobimisa o nazwi tiyo ya dale na ngai nakotisi kaka na kaniveau wana mpo elekaka nango wana facile coup direct te tolongola système wana tobebisa nzela te eza ya biso ya bana limete esengo eza ya biso gouverneur akokende me nzela na etikali bijou na biso tobanda oyo moto asalela biso yango gouverneur gentilini ebeti suna ndeko Cédric tokoma suka pena na komi pena presque biso message noko lancer na population congolaise nyonso toko alandi ya awa ya libanda mpo balola biso partout population congolaise ezolanda message noko lancer par rapport à misala nyonso ezosalama na kati ya ville de Kinshasa na kini mpe to par rapport à misala ezosalama na kati ya commune
bon, naza na eliki ete bato baninga à travers le monde nakoloba na bato baza na mosolo tala place ya kobwaka ngo ezali mosolo wana mbongo wana esika ya kobwaka ngo ezali tala esika ya kobwaka ngo bino baye boza libanda boza na bandeko baza na mombele oyo baza kolela ntango iso nzela eza te moya boya na bamituka eza te tala place ya kobwaka mbongo yango kozela te omona mundele asali nde olobake mundele donc naza jeune nazwi likanisi koloba te ifo ezala kaka ngai nde nasa non mbele eza eloko moko toza ensemble soki oza na mwa eloko nasir numero na nga mpe nakosenga na ndeko balekisa yango de sorte que bato baza na makanisi ya kosunga babwaka mbongo wana na bisika pamba te donc ikoloba nini okoki kosunga nga kaka na mbongo te nsima kayas zelo barre de fer de 10 de 6 baclou bloc plein mpona kotongola babloc plein donc voilà bablok eza ebele oyo okoki kosunga nakolanse so appel mama na banotable oyo ya mombele naboyi kotanga bino na nkombo kotv eza songisongi mais bomiyebi ndenge mama alobi toza na ministre toza na baministre toza na badepute toza na bato ya lolenge na lolenge toza même na directeur ya protocole adjoint en chef de l'état oyo aza mwana mombele même activité na kolansa yango na aveni oyo ye avandaki bien ki aza lisusu na biso te mais activité wana na kolansa yango place ye avandaki donc ye moko na minute azolanda mpe ngai azolanda ngai avec beaucoup de respect excellence je crois que kolanda émission oyo ekosalaki osunga mpo mombele eza ya biso nasenga nzambe te nabotama wana ifo kobana nano epa na yo mpo ndako na yo so eza salite okebongisa epai ya baninga ndenge nini tobana nano epa na biso mpo tokatisa ngambo mosusu donc nakoremercier bourgmestre ya limete oyo azokoencourage ngai na initiative oyo atie mpenza mayele nalobi ngai moko mbula ebeta te ngai moko nakoya kolanse activité wana mpona pesa yango valeur yango ngai mpe elobi ntango bokoya bokomona nakomi topesa mombele valeur parce que eza quartier na biso kobimisa mai na babala te kobimisa mai mpe ya dale na balabala te kobwaka fulu te wana nde tokobongisa quartier na biso mpona kosukisa nabengi bana nyonso ya mombele po eza activité na bino banotable ya mombele bapaster ya mombele boyelaka tro likanisi yango wana eye oyo mpe koloba dim mpo na assainissement nayebi te soki ezala mama dim mpo na assainissement boye mpe koloba contribution mpo na assainissement ça existe ça fait partie aussi bato liloba basalaka yango basungaka biso chaque samedi bayaka konettoye awa bokoki mpe kosala yango ce n'est pas impossible donc mama crois que tokutana lobi merci mpona ndenge honore ngai pesi eloko te bohonore ngai merci beaucoup ezalaka nde boye biso toza bajeune soki bajournaliste boye bazali mpo na kotalisa mai oyo eza mpe utile mpo bamisu eza kaka musique eza kaka théâtre mais mama aye quand même komona jeune moko aza na likanisi ya kotombola quartier oyo abengi mombele merci beaucoup mpona merci merci na yo ndokosede koyebi biso ozwi temps na yo ezalaki précieux oza mama mosala naye ondimi oyamba biso oyabi équipe ya Kelly Joyce Télévision mama Kelly place azali asepeli mpo alobaki na biso alobi te namoni projet wana bareseau sociaux mais kende kuna solola na ye oyoka bango eza nini totalisa elengi to kitoko ya mboka na biso mpe libanda tokotalisa ngo ntina suka merci na yo merci na bourgmestre en tout cas ngai nayebi ye nayebi baevre na ye personnellement nayebi ye vraiment mosala ndeni asalaka ndeni na accompagnaka commune ya limete ndeni azalaka na besoin ya bainitiative ya kitoko en tout cas ngai nayebi ye sans arrière pensée sans kokumisa nalie eloko te nasimbi mbongo motu te mais nayebi baevre na ye c'est un homme bon c'est un monsieur vraiment honorable toyebi ye monsieur Douglas Kulu nayebi ye misala na ye ndeni esalama na commune na ye aza vraiment moto akoprotege te merci na ndeko Cédric vraiment merci na occasion apesaki biso merci na yo mama Kelly Mutoto mama merci
biso mo toyebi pourquoi toloba merci mpo ya boye toyebi ke bamama baza na bango basoutenaka oyo bapesaka temps mais oyo bapesaka vraiment temps baza mingi te lokola yo merci lobai na biso toya tosali mosala eza mpona kotombola kongo mpona kotombola bacommune na biso tokotika te tozala bacommune nyonso oyo bainitiative ya bien ezali kaka nde olobaki obi botambola partout tokotambola partout merci na bino nyonso oyo bozalaka wana mpona kobapesa te bosala boye omoni na cameraman no Rachid bosala boye bozongisa boye Rachel Masongo na Afrique du Sud Maïska Songa kuna na France napesi merci mingi mpe na JC Siala na Montréal na bacamarade bacollègue nyonso tuko tozwaka temps ya kopartage makambo oyo ya mosala ya média oyo topesanaka bainitiative toka merci na bino nyonso coup de chapeau mosala ekende bien Rachid toza esusu lobi tosala yango kaka nde tozosola mikolo merci tokutani balasi